Voilà, vous êtes sur Afrique Centrale Télévision. Bonjour, bienvenue dans votre émission Masolo avec Naomi Yaba. Sabino qui est tellement, il y a trop de temps dans la rapide de Bosso, Nabino Poto Mekampo pour partager. Oh, ils allaient bad news. Voilà, information, ils allaient information, ils allaient Nenga Bino Yebi. Pour toi, bien la maman YouTube, oh, tout c'était Kolobele, parce que belé déjà dans le moment, oh, bon, bien la biso, toi, ba jaloux. Bon, bien la biso, ba jalouse. Mais bon, il y a batté que, nakata mamoni na tous les cas, marambu yose la jalousie ezana te. Pour ça la jalousie na mutu moko boye o azana zemi. Na ebité, o ça les jalousie d'abord pourquoi? Est-ce qu'on bota Jésus? Parce que Jésus déjà botama. Parce que moi no yo bota. Ko biso na tout to botaka, to yeba na ta venir moi la moza ndeni. Tam souma na pas ko ma peine 2 jours 3 jours à kufi na. Am souma na pas ko kisi pe une année à kufi. Tant super koli pe nzambe pas sunye pe akompe mutu dans la vie. Donc destiné à mutu nzambe quand dem to ayeba ko. Parce que koloba peut-être que notre ça la jalousie par rapport que dans la zemi, biso tozo boy on dit ma ki na zemi teti. To boy on dit mon pourquoi? Parce que indice moko zo l'accepter que non zemeza. Indice ezate. Parce que tu ressens la jalousie par rapport, il y a nini, on a ce qu'on a mis tout là. Jusque là, je me pose la question de savoir pourquoi tu ressens la jalousie tant au mouvement bon hier et dans zemi. Effectivement, tu vérifies que oui, ils ont vraiment zemi. Ce qu'on y est jalousie est là par rapport il y a nini. Pour tant que tu basi babota ate bazala la jalousie te ya bana bato. Je ne pense pas. Parce que moutapé ça abana et l'anzambe. Son zama pèse au monde au CPL. Sauf à pimelio. Et là, problème, il faut raison que ça rame ton de pas parce qu'il y a l'obin abisso dans toutes circonstances to comme nzambe. Alors, ce qui peut-être que zeme ezate. Parce que ba maman chihuahua, na ba papa chihuahua, na ba koko chihuahua, bana chihuahua. Pour bino moko de bozana consciemment, boyebi na bino kenan eloko eza na ngoti. Mais ce que pour na ka ko isa bendele te, elo kwa ndebiso to supporter papa vite. Mutu moko akoki pe ayebi singa tala kutu papa venenga zawana to kanga ke peut-être flagrant délit peut-être ya vol. Ata yelinga ba preuve na ondima ngote na devant mutu wala peut-être que ngamo ko na vendre que ate vepena eza pena solo ezayi. Mais no yate liboso ya télévision tona ke no yebisa bato baza ba yidina ena yebisa bango kete solo penza ayibaki boina bote. Pourquoi? Parce que na ndima de gens ko supporter eza ndenge mo na ba chiwawa. Bon ya jamais ko bisa biso vérité que aza pe aza azemité et tout biso mo ndeka lokwa to mo na misu to comprendre que non et loko ezate. Bon like vidéo pour partager bande ko to mekampe ko solo la na moi temps wa mukie o to zui yango to mekana ko analyser. Je pense que l'autre fois na sala ki live yo yebisabino que on dirait bon lukaba ko sabiso lo moko soit disant que zemezate parce que après que ça baby choir na biso pena na ba culture na biso ya Congo awawa to ba bantu to ba africain to yebi comment est-ce que monde a molili opéraka et surtout tant on a dit comment peut-être il y a zemi to et leur mot quelconque monde a molili tele marapenda parce que bana tellement que bazali pas molé ou tapa nzambe et leur nyoso to ou tapa nzambe ba toujours ka ba bundisa. De même pe bana lokwa bali pa moliko ute pa nzambe ba tube ba olukaka ba bundisa peut-être ba luka ba botola et ba bilo mo bon parce que ngala tala témoignage ya ndeko moko asala baby shower. Na baby shower asala na ba ninga na et tout basala ba pe na moy ambiance et tout. Na butu mwa salali omo na pena ke ba botole mwana na libumu. Et témoignage à la fille et pesa bana basi et belé les soins au saba baby show pendant qu'il y a dans zim. Ako ça na yango mais ako divulguer yango te. Ako publier peut-être qu'après ko bota na yende ayo ko publier ba tu vas comprendre que ah ça pe na zim et tout. Parce que muto za na zim ami bombaka. Muto za na zim jamais ko ya na internet. To peut-être exemple ya madame Angélica le lopé à son âme. Si akende ayaki kokufa ne bato ebele baki ko découvrir réellement qu'il y a un zemi mais ayaki ko yebisa bato te na internet qu'il y a un zemi peut-être que moi bato o bazo ki moi temps ya mona ye nde ba comprendre que te azaki na zemi ba beta pe li solo mais tellement que zaki li solo mo bezaki na incertitude bato ebele ba ndima ki angote. Et voilà, c'est parti comme ça. Comme madame Angélica Koufi, bato nye surtout banda ko luka ni nyango conduire rien na liwa et on avait découvert enfin que azaki na zemi. Omoni ami bomba qui bien que bande ko ça na babilo na internet mais monde a molili
ezalaka na posa te peut-être ke otiela yango mwinda po ya mona non ye moko ezalaka na mwinda na ye so alobi ke non aoluka landela vi na oyo yango babenga yango demo ya contrôle aolandela mpena vi na oyo ocomprendre ke non eloko eza boye tooluka to atake parce que oyo eza ke bino boye na biso boyeli biso zemi na l'idée peut-être ke non bato bamona poso bamoni après ce que tu as dans rubrique zem elongo parce que kindoke koti na kati déjà wana ezaki hypothèse oyo na souleva ki na live na la salle l'autre fois parce que zemi to bande ko netika on dirait ezala été pe na otiela bino photo mo abo mo na photo ya wana pe na tie na miniature zemi ezalaki te siko ngai eloko ezopesa nga pasi eza nini soko oza na besoin zemi yaya il faut se repentir senga nzambe pardon parce que zemi lipamboli ya zemi eutaka apa nzambe mwana na nganga azalaka te nzambe kaka nde moto apesaka mwana ocomprendre donc na minute oyo eza lokola lisolo ya mama Shabani oyo amona mpena mwana ya voisin aokota na piscine mais atika mwana na atiola akenda biso na toyebi conséquence nango ezalaka nini eza nde mona bakaribu ofinga bana baninga même moninga na onene ya okotela o to tamo extrait ya live ya Yvette Kalombo oyo ala ko expliquer parce que bila yebe ba obenge jalouse mais est-ce qu'on met tout na jalouse par rapport à quoi parce que azada na mwana o ya bota o mwana na bazwa botana profil bo finga parce que lelo bo senga ke bo bota te il faut na bosa na repentance parce que nzamba za registre nzamba azobate qui sait me lever raconte la tempête yo loni nguba ozelo abuka masangu te obuka lisangu to obuka nguba obuka nguba banda no ko banda osenga no kosenga no bato yo blessa bolimbisi parce que mwana ya mutu yo fingiye mwana na mwasi gloire olangi akufela mwana yo oseko mela ba champagne oyebi te paso ya yoka na motema na même likolo na miso nzambe esala kitoko ta parce que lelo bosi semi na bino ba carton botie na libumu zemi ozalaka soko ozalaka na mobali na olibanda nde zemi monani mais soko oza na ndako osala live obomba zemi siko obombaka zemi yango po ani po deja olakisa biso yango lakisaka biso yango pena ntango ozovanda na kiti posala live tomona pena ke te wana zemi siko zemi yango ozalaka soki oza na ndako zemi monani soki plutôt soki oza na mobali na libanda gigolo mobali na zemi monani soki oza peut-être na kati ya ndako zemi monana ate franchement tu nous prends pour qui là donc biso pena tozana pena tovanda pena ke zemi eza te eza nango te mpona rancune mpona soki jalousie to mpona motema mabe te tosala motema mabe te na eloko oyo nzambe atie loboko te lipamboli ya nzambe ntango eyaka ata yo osali lango soki bitumba oluki ointercale na tous les sens esimbaka te parce que eza lipamboli euti epa nzambe parce que tika kokosa biso ovanda nde na se ya makolo ya nzambe aloba nzambe naa na posa na bota nayebi ke nasala ya mabe mingi mais la minute oyo naye ko se repentir na lobi ya nzambe sunganga pesanga mwana sko wana sikoyo ekoma sikoyo nzambe ye moko arbitre ye nde msiko mtu aza na libre choix napesa to napesa te est ce que fona nionga ye nanu wana nzambe mais ya kozwa carton te po après boyela biso histoire ni ya me apporte tosala fausse couche tondimango te peze meza te mwasa zemi asala ba mouvement ya ogunza maboye nde wala sa video botala na botozo voilà ogunza mi penza sans donc moi ça c'est ma ogunza mada bongo te déjà parce que to boti na on mais toza quand même na entourage na biso na batu to vivre quand même na basi ya zemi
toloba peut-être que non zemi na zemi et pas ya mutu na mutu et se manifester na balolenge belé mais presque babiloko nango ezalaka commun oui ezalaka commun donc ezala babiloko mo bomona ke non zema kingani na zema kingani net qu'on dirait moi babiloko mo bo ezala okokana moi ça c'est moi qui gunza mabongo ti libumani za libumwa zemi ti parce que so va na ndako lata ali express te et ça là on kusa mulunge oyeba kobota ya nango problème te moi si kuta zanga ba trompe nzama sunga ya bota pour ni miracle nzama azaka na façon na ye ya olaksa bolingo na Dieu est souverain il manifeste sa souveraineté na moto ya lingi. Ce qu'on a juste une question que on soit conscience à vie, on sait nzambe bolimbi. Ce qu'on est dans minute au boye, na place peut-être que on luka, on sait nzambe bolimbi ici. Par rapport à bakolela oyo le lisa batu. Oza siko ko sala suko opérer bisu escroquerie. Parce que oyo sala des escroquerie. Ya ko sensa wa click ya batu mo boye o bana ba mbongo na bango parce qu'ils ont de l'argent jeté par la fenêtre et ils ne savent pas quoi faire avec cet argent. Ba pesa rayo. Oko sa bango que non, boy. Non. Voilà da escroquerie. Et escroquerie. Mieux vaut hein. Luka musala ndenge mo bien. Po yo vana na poto. Biso to ebi ke no basi ya poto na mibali bala mukatongo bakenda kayu. Po evi wana komona eboye, ana na musala mo malonga sala te to bikosa na te ko to mona ekabo. Ana musala mo malonga sala te parce que d'abord ce n'est pas un homme responsable. Pour un homme responsable, un homme raisonnable, arogi jamais kondima kokota na ba bezi ya buzoba ya mwasi naye. Bazo sangisa batu pona osala soki baby choix. Soki baby chouer yo pe mobalo ndimi ke bo sala mwana oza na libumu obino boyebi ke donc mwana na biso na kata libumu lo biso ka bimi oza peut-être héritier to oza peut-être soki Joseph to nani ondimi penza basale la mwana na yo baby chouer bobi misa berceau mwana na o la le la ndako bobi misango libanda te il faut un mobile inconscient. Ce qui veut dire que non, ils ont bilo mo beza théâtre. Ils ont vraiment théâtre. Ce que théâtre on écoute quoi bateau bon là théâtre on parce que tellement maël baza éveillé ba sage. Bon on comprend que oh la mise en scène mais mise en scène mo mal montée. Pour eux là qui savent vraiment vu de tout ce que non, ils ont mambolo kuta. Parce qu'un homme responsable, andi ma bilo rabongoté. Toyebit. Attends on va dire que mobile va na poto asa te biso nyoto to babantu et vient la planter attends ce qui veut aller mundi bouté c'est un noir c'est un africain c'est un congolais aussi to yebi makambo ndenge evoluaka mobali oza responsable on dit maté bazo libumu ya bazo zemi to mwana na ya kata libumu babimisa ye na public boye pendant que bazo yeba te mwana ngo bota mambuma o bota maligorodo bota malikaku bota musele kete boyebi kutute. Yango on que moi soit dans zemi surtout ceux comme na batoke zemi ngo epusani même dans grand marché kendate parce que la minute wana tout le monde a dans les yeux braqués vers la femme enceinte. Yango mona que moi si mususu ake bota mona bota mi ba yiba ede mutu bota mususu mi batele bien te biso ki ndokeza makasi so Karine oyebisa biso ke yondo zana bandoki ba yebi yote boniko na kosambela nini oyo sambela parce que muto da sambela makasi akosala biloko yo sala te ya keze mezana ngote mo olukaka au créer actualité oyo biloko musu na vie ba créer la actualité te ba créer la actualité te ba biloko musu ba créer la actualité pour même nzambe na likolo e pied kanda ce qu'on a place à peso on na nenga normal a pimelio siko a pimelio ketela mutu oso na pambolier bato bana ngambu boza mala le c'est qu'il faut na tiki la position na tiki yo pe na position wale libumu oza libumu zemi te maman libumu zemi za boy c'est zemi changea zemi on yo ba biso lelo na libumu o bolimbisa pardon et là c'est ma combien de mois 2 mois 3 mois et belé ba ya ba to on yo tout bozu yo beta li sola zemi aboniko. Avant que tu m'as famille libale salam. Bon, c'est sur le que j'ai mais combien de mois.
na libumwana libumwa mosa zemi ezala pembe te ata oza mosi soki ya pembe couleur nini yeba okake libumu no koleka longino na pembe te parce que eza makile eza kokanga mesika moko na mai esangani omwana na kati ya libumu avivaka na mai ekomi loko nzela ebale na kati ya libumu na o mwana aviva vie aquatique siko libumu ekende oleka elongi na pembe théâtre de chez nous hein. Et puis bobi oh non momate makolo eza ya kovimba te makolo ya moto evimbaka te mpoza na zemi ela bamalade ebele evimbisa makolo moto mosusu bapekisa ya aliaka mungwa so ale mungwa evimba ya makolo ndeti nga personnellement so navandi pendant bata ebele 1 heure 2 heures du temps 3 heures du temps esika moko d'office makolo nanga evimba atata mosusu nalata crepe wana nakokozonga na ndako te makolo nanga evimba eza te mpona na zemi ya nzoto ya moto bopesa biso bandiske o makolo eza ovimba o abebi neloko te o abela po ani maladi po bele fo ozala zemi te ka zemi moto ebelisa te bokoluka bandisi ya koluka me biso mpe tozala bino misu likwa misu ngai nayebisa bino mpo lelo bokata pene hémorragie oyo deba oyo esila bokante to mosusu kosali baby show ya alati elamba wana alataki ya foulard wana ya filet bato bamoni kati bandima vraiment kena eza zemi bonzoka nde bozosala affaire na bato baza pena miso ya kofungama benga baoitala pena ke zemi place oyo te oyo eya zemi te oyo eya zemi te siko mpo bosukisa tembe oyo mama mokolo ozokende kobota na hôpital ntango ozofongola makolo mpo okemba mwana biso mpe tomona ntango yo ofongola makolo mpo okemba mwana biso mpe fo tomona penake mwana obima yeyo bebe abimi aleli pena inye babiso mama oboti batuni mpe boboti mona boti mwani babiso so mpe mobali so mpe mwasi nde tondimi me mpo mbaka mpe tondima te en tout cas bachinois botika na bino otraite biso de mauvais cœur botika na bino otraite biso de jaloux parce que eloko asala la jalousie eza wana te eloko pena ya osala la jalousie bandeko na nga na vrai dire eza wana te po mwana ngo aza président de la république te pour avenir ya mwana ya bebe toyeba yango te so ndenge akoli nde moni oyo tozambelaka nzambe mwana nga azala bien mwana nga azala bien nde toyo oyebake te mwana ngo akomi ministre mwana ngo akomi docteur mwana ngo akomi mokati mbila mwana ngo akomi pêcheur mwana ngo bolimbisi pardon toana elanga mo bagrippe donc talaka toana temps ça jalousie te pour ceux qui kutu nzamba pambola apesi mwana ça sera une très bonne chose pour nous une très bonne nouvelle oto okumisa nzambe pour dire que bato mo batiaki point la vie ya ndeko mais nzambe alakisi bango kaka ke on m'a souhaité le mal mais Dieu l'a transformé en très bien. Vous comprenez? Donc ça bongo. Mais ce que yo loba ke to tsa motema moko boye makujo c'est lo wala on nene botaité. Pour un zemité. Ah la zemité bandeko s'il vous plaît. Zemezate. Bino nanga ba chinois boyebi yango ke zemezate. Mais tellement que bon dima na bino ko supporter ye, bo supporter bongo. Et akalango bongo. Neti ngale na boso na supporter mutu na ngata ba yedinga ba yisanga ke talaka nini na yebi mibo. Ezala Moïse Mbie alobi gege te batu na ye église bango banda oyoka Jésus bien que biso toyoka ngo gege mais batu église ne banda oyoka kaka Jésus donc batikala ondima te kaloba gege donc c'est comme ça ndeti bino pe bondima te ke mama bino ana zimi te batata mikolo na bamama mikolo bamujakina bino tout bondima ko supporter bêtise obino mo boyebi keza lokuta pourquoi parce que boyebi ke bolinga ye eza na to oboya biso bino te to loba bino ke te boyina ye te maram na bino te biso te biso ka eza loko zo ya na internet eza ya po biso to lobela loko pe to vanda baba bazo to kanga monoko to tika te mensonge moko boya mbaler tout le monde on va en parler on va vraiment en parler. Bozaki bele ya kolanda nga na sepela na bino tellement ya trop na omi ya ba de vous o bo mesana penza kolanda surtout donc bon continuer vraiment qu'on s'abonner à Afrique Centrale Télévision chaîne na bino d'information chaîne ya la bino ba biloko tellement ya bien voilà to kati na biso live to ki musala to ki do luka to ki musala après to zonga lisusu de temps à autre so que information ça ko évoluer
Je vous aime beaucoup. Bon, tenir la rigueur. Il y a chinois. Il y a analyse. Oh, à mon on s'est perdu. Moi, je ne suis pas dedans. Merci beaucoup. Au revoir. Merci à Francis Mavimpi. Merci à Guy Badjo Kisamboka, Christian Kake, Daniel Bonroké, c'est l'homme selon le cœur de quelqu'un, mon conseiller privé et moi. Masola Jonas, mon coach. Je vais vous laisser suivre cet élément de Yvette Kalombo. Voilà, merci beaucoup. Bye. Nani ogala bando swana na bando swana bana no albumute yobe fa ko swana nga mo ko swana mwana ngate mwana ngaza innocent o lelo ko mo luka bana lelo bino ko mo luka bana bino te o bino fo bino ndefo bozela bino fo boz bino zemndera pasi zemieza pasi bo finga bana baninga bo bosani oh lelo za baningo za na bango finga bana bango bosani obosani nga noto vando finga mona nene ya obosani lelo muninga za na soutenir ko nene ya tous les jours elle te soutient la pauvre obosani de finga mona sita kapashi na mususu boma libolole wana za na soutenir ko finga mona za na kunki obosani bolola mo si za na wana bande bolole na mona te afi ofinga mona za na kunki obosani au fur et à mesure nani te mazala no ti lelo la pauvre elle te soutient jusqu'aujourd'hui ngande lekate nga mwana nange lekate o nga sala no nga mabenyo so mwana nange ko lekate e o lekate nini e bani no na ko lekalo neni potoko bateleka e o lekate mais la fille elle te soutient jusqu'aujourd'hui la pauvre elle te soutient au fur et à mesure si tu rapage au fur et à mesure mwana nani ya comme nani azala nani ne mingi ya joueur Chassel Mbemba au fur et à mesure baba au fur et à mesure nanite yo au fur et à mesure nanite yo lelo ko luka bana yo lelo ko motiazemi oko iboni yo kolinga ngwe ko salo mulunge apres boya pe bolo balanga o ibati tika muninga bali nzamba confondre nga ka pour la lobby vérité nzamba confondre nga mais bino o bo finga nga toute votre vie nzamba confondre bino te bino o bo finga mo kilimo mba toute votre vie nzamba confondre bino te donc boko bisi nzambe privé nzamba ko mo côté la na bino donc nzamba ko mo côté la bino le roi bino bana Israël ngasko égyptien na yesiko na Hollande siko Moïse na ba cheval